Bandeko babolingo baike bana ya mboka katikati na Kongo oyo bino nyonso bozali na kati ya eliki ya makambo oyo ekosalama na ngonga suka mpona mokili ya biso bato mpe na mokili ya biso baindo. Lelo toyambi katikati na biso na mabele awa esika tobiangami toyambi moko ya bafumu mpe ya bankumu ya mayebaza na maloba. Lelo kosolola na bino na makambo oyo mondele akolukela biso na katikati ya mboka mpe lolenge nini bokozwa mayele na nzela ya nsima na ye ya kovutuka oyo elabi bikolamuka ko na lopoto bobengi réveil soki otiango na montre na yo to na telefone na yo to mutu signalaki ezalaka ngonga oyo mutu esimeli alamuka na posa ya bolamuki na ye. Lelo boyoka bolamuki oyo ya maloba ya bwana bote fu matondo mingi muta moto ya bele ezalaki ya koloba me lelo toye koluka oyo moko mpo totuna yo ekomi boye lolenge nini tokomi boye lolenge nini matondo mingi kolandela mokili ya tata mokili mpe mabomba mi ya tata mokili oyo asala katikati na bato ekomaka na ngonga moko boye bato soki babungi tata mokili alukaka bato bakoya kolamusa baninga oyo babungaki ndenge tomonaki na bachina na Europe balamusaka mpe ya bango bankulu tomonaki baarabe balamusaki bamahomain tomonaki na bachine bachechum balamukaki tomonaki mpe kuna bato na bato bayesu balamukaki babraham. Donc ezalaka na ngonga oyo tata mokeli nde tomonaki bayaki pavita bayaki mpa na biso bawalongo fumukimbango bamuta lumumba bamuze kabila mpona kolamusa bato babungaki bazonga na nzela na bango ndenge batangisaka biso mpa na bango les deux chemins. Un enfant au bout d'une route trouva tout à coup deux chemins. Yo komi na balabala oyo na coin balabala ozokende eza Kasanga, yo komi na balabala Kasanga me ngambo wana Musamba okota Musamba to kokota balabala oyo ozokende soko ke Musamba monike alupango na biso yango ti fosani fosonga ne bandeli tango kosonga ne bandeli oyeba te Kasanga na biso yango nde yango ko ingeta lokola biso bayini babungisaki biso kozala na biso tolongola bonzambe na biso lolenge ya kokamba to pe politique lolenge ya bisalelo to pe science yango moni bamemelaki biso baadministrateur na baevangelisateur po biso tozalaki na nyongo ya mindele oyo bakoko na biso bakangaka mindele pendant 430 ans na Egypte. Lokola ezalaki nyongo esengaki biso mpe tofuta nyongo wana efutamaki ebandaki ntango nini nde esengi moyindo ayeba nyongo na biso na mindele ezalaki ndenge nini nde biso tokotaki bowumbu na 1491 ntango roi na biso Zingancourt koya Diego Kao to mpe Nkao portugais na mabele na biso na 1482 nde ayaki kodécouvrir Afrique to mpe Congo oyo esimbaki richesse pamba te na 1400 crise esalamaki na Europe nde pape Sextin IV na Jean Joao premier basangisaki religion na politique batindaki baexplorateur baluka 1000e femme ya roi Salomon. Po 1000e femme ya roi Salomon azalaki femme commerçante autaki azali kouta Ethiopie azali koteka ba babiloko ezali kouta Congo kokende koteka ngo na Egypte nde bakutanaka na roi Salomon nde selengaki basala libala na bango nde roi Salomon ayati na Congo ndako oyo yalalaka na forêt équatoriale ezali yango atikaka maluba mutu akomona esika azwaka ba diamant fleuve noir esika azwaka ba grand richesse ndaza die eza appellation ya mindele eza abréviation ezalakisi domination internationale Europe unie. Tango Europe esanganaki nde balukaki domination mais biso tobengaki tata vangi Pumutulendo vidi mukulu akongo mongali nzakomba tobengaki nzambe na lolenge na biso tosambelaki tobengaki fumuwamba tobengaki akongo mongali Kongo ezali ndoi ya nzambe po bakoko babelelaki akongo mongali mboka nini eza na appellation ya nzambe eza kaka Kongo po bango moko balobi lorsque les plus anciens du monde batrouvango na continent africain po balobi nzambe moko na bible na bango bakomi nzambe balobi faisons l'homme à notre image qu'il soit à notre ressemblance. L'homme na lingala elakisi muntu mboka nini na monde eza na peuple muntu to babantu eza Congo. Lorsque les plus anciens bazwango na continent africain na Tanzanie ezali esika bakoko na biso bazali kokende koteka bango. Tanzanie ezali premier marché na Zanzibar côté arabe po congolais oyeba te lelo nani oyo banda koteka ye tomonaki ntango Kadhafi akufi baarabe bazoteka race noire tina 21e siècle
l'homme noir azaka kafandi toza na valeur te pamba te toyebi oyo touti origine na biso toyebi yango te lokola roi Salomo asantaki atikaki maloba ndeko ye Diego Kao na 1482 ayaki na mabele na biso aye akoteli na mwanda na banana akuti bakoko lokola na culture africaine mupaya soka uti musika bapesaka ye bilembu makasu kwamba te mayo akomela na mboka wana bile ya kolia ebelisa ete soko kemboka bayambaka mutu na bilembu biso na kiyaka babenga ngo nteka bapesa yo nteka okolia bapesa yo likasu mungwa po mayo komela na mboka wana bilei moyebelisa yo eza te nde bapesaka Diego Kao biloko bapesi ye likasu yezo benga ngo babi no akola elakisi lia epesa yo bokasi ye sikoyo akanisi no akola likasu kombo nango no akola yango moni mundele apesa likasu kombo no dekola me likasu eza no dekola te no akola elakisi lia ozwa bokasi biso topesi ye manga ya benga yango manga nzete nango le mange abakisa nde baarticle na biloko akuta pa na biso biso tozobenga ntambwe nkoi ngongo ya benga yango lion tozobenga mboloko ya benga yango antilope biso tozobenga pondu ya bengi fondu eza likolo manioko na se eza même alima ezobimisa de biloko pondu na likolo balami yango ndenge mosusu fufu pe manioko pe balami yango ndenge mosusu sikoyo yango abengaki yango pondu les feuilles de manioc est-ce que pondu eza feuille de manioc eza feuille de manioc te biso topesi ye koko balobi akoki kolia yango te koko alobi te balongolaka poso basaka nini baliaka nde ntango Diego Kao atie koko na munoko ayoki sukali nga benga koko kani a sucre mais koko eza kana sucre te omoni makambo bayaka kokosa biso mwana na ndaku mama ke wenze azobenga tomato ake kuna na classe babengi la tomate mwana kokita zwi 0 soki batangisaki yango na lingala est-ce alinga kozwa 0 pamba te même na hymne national nzembo lokumu na biso fo toyemba ngo na minoko ya mboka na toza na 4 langues nationales congolais fo yemba hymne national na 4 langues nationales mais tozoyemba hymne national na français soki tobeti match na bafrançais na martyr bango bayembi hymne national na français biso bacongolais tokoyemba na monoko nini nzo esengi toyembako na lingala telema mwana kongo tosangani na pasi tosangani na bokasi mpo na bosomi tombola elongi egumba makala dressons nos fronts longtemps courbé mundela zoye biso dressons nos fronts siko biso bacongolais mutu banda totia na se tokotombola te tombola elongi egumba makala pona yango tokamata lolenge malamu na kimia batwa nguya na mosala tokotonga mboka koleka na kimia mwana mboka yemba nzembo lokumu ya binwa bosangani na lolendo kumisa bendele na yo ya tina ya bosomi Kongo epambwa makongo ya bakoko Kongo mboka Kongo elinga makongo tokotondisa yango pe tokobatela monene na yango mokolo mwa tuku misato na sanza ya motoba mokolo mwa moi mwa kimia mokolo mwa lokumu zala nde nzengeneke mokolo mwa lokumu pe andai ya bosomi tokotikela bakitani na biso pona libela moni bobeti maboko te po eza na lingala soki na français te bobeti maboko yango mbote mingi na mokonzi jise bo na mokonzi john po bafandisi mabele pamba te mbaimba ezalaki na mabele nde esengaki bamapinga ya kobatela mpe mabele na bango omoni et nous léguons à notre postérité pour toujours mbote mingi na Mama Fredi Miavanga bebeka elongo na Chetema Kaembe motema ya mokonzi koda motemona mukwadia mutobosani te madame mukwadia mbu artiste donc DJ Issa libanga na yo pamba te bayindo ndeko nanga chonde pe tobosani te kaka tisilu. Attention, Ogi Palata. Bon, président Mboleza liboso. Président Mboleza liboso sima. Donc, makamu oyo eza ya biso esengi to défendre yango. Ngelo kola Diego Kao akokai kobenga ba biloko na biso.